Bana Kin, bana Dar es Salaam, bana Poto, bana mokili mobimba, site ya se moko, Afrique Info avec Franck Stemay, Kiyanda Nkala, twende! X-Bass, Marandura. Franck Stemay. Excellent fidèle internaute, merci d'être toujours fidèle sur Africa Info. Merci également à tous les amis de Franck Stema et Papi à travers le monde. Nous continuons bien sûr avec la série de vœux et bonne année 2018. Partout où vous nous suivez, mesdames et messieurs. Aujourd'hui, vous allez encore être content par rapport à notre invité qui va parler de l'artiste et musicien Koffi Olomide, mais également le groupe Quartier Latin International, avec tout ce qui entoure, bien sûr, l'artiste Koffi Olomide 2017, au sama bilan, il y a artiste et puis orchestre, et pourquoi pas aussi parler du label Koffi Central. Ba prometaki biso mwa eloko moko na décembre awa, il y a ba artiste nyonso bazali produit bien sûr dans label Koffi Central. Ici on travaille, c'est la chanson intitulée bien sûr par Koffi Olomide, oyo chacun angaka zwa morceau ayemba na nzembo na, mais ti lelo en tout cas tomoni yango te na 2017, pendant que même son jeune frère Fally Ipupa abimisaki déjà Tokodondwa, esalaki biso bien. Toyebi te label ya Koffi ekufa tout existera kaka, mais voilà. Et comme on a bien sûr le chargé de mission et les porte-parole privés, Ronsard Ngoma, qui nous a fait encore cet honneur de venir partager bien sûr ces moments avec nous, toyeba bango nyonso ensemble avec bino, et puis rester branché parce que nzembo Caligula lelo bato balobeli yango mwa trop. Bon, quand un Koffi jusqu'à preuve du contraire, le bana eloko te, mais bi Ronsard azala mpona répondre biso. Ronsard Ngoma, bonjour et bonne année. Bonjour Franck Stemay, bonjour à tout le monde qui nous suit, bonne année à tout le monde. Fallait prendre 2 semaines pour tout le monde depuis année bandi. Moi je pense que tout va bien. Oui, ça va, ça va, ça va. Mbula ebandi malamu. Oh, bandi nango normal. Bandi nango normal. Voilà, s'il faut faire les bilans du groupe Quartier International et l'artiste musicien Koffi Olomide pour l'année 2017 bien sûr, et aussi le label Koffi Central, bon, biso, ici on travaille, un titre où il fallait et subir, soit voilà, ba intervention, il y a ba artiste nyonso bazali produit ou répertorié na kati ya label Koffi Central. Bon, promettait biso en 2018, 17 décembre, tomoni yango te. Alors, s'il faut faire les bilans, bien sûr, il y a Koffi Olomide, Quartier Latin et Koffi Central. Qu'est-ce que tu vas dire, Ngoma? Je dirais que le bilan est largement positif, mais je crois que nous avons mal placé pour nous relever le bilan. Bino, bo, bo, bozo observer, bino mutu bozo sala émission, c'est à vous d'établir les bilans, de dresser les bilans. Donc, nga aza mal placé pour nous redresser bilan, mais nous relevera qu'ils sont largement positif. Largement positif par rapport à quoi? Qu'est-ce que vous avez fait? Parce que tout le monde a déjà bobimisaki charisme awa, charisme en tout cas ezwi ndenge selfie ezwaki te. Boprometaki biso baproduit, voilà ce que je voulais dire, baproduit ya Koffi Central qui todécouvrir bango na titre moko ici on travaille, ebimi te. Bon, eza largement positif en quoi? Non, je te dirais que non, eza largement positif. Expliquez biso. Soki otali en termes de voyage, il n'y a pas un orchestre oyo ebimi na Congo na 2017 koleka Quartier Latin. Il n'y en a pas. Mon père azwi na 2017 batrophée, notamment trophée oyo azwi ya la meilleure légende ya Afrique. Ezaka trophée moko wana, on dirait. Non, eza batrophée mosusu mpe alobeli te, hein. Eza mpe na batrophée mosusu alobeli na ye te, et même oyo mpe alobelaki yango te. Biso kaka moto olobelaki lobelaki yango, alobeli ne mpenza yango te. Nakoki koloba koma Niatakans ebimi na 2017 oyo, disons, etobima na 2017 oyo euti osila. Donc voilà quoi. Kasi 2016 te? Non, Nyatakansi eza 2017. Nyatakansi 2017, oui. Fin 2016, au moins que je me trompe, fin 2016, novembre 2016. 2016, hein? Ah bon, voilà, mais tokoti nango mpe kati 2017 oyo te. Disons, pardon. 2017 ezalaki charisme. Naza na n'est-ce pas 2000, 2017, mais toza na 2018, donc to Mais charisme, charisme, ah bon, c'est vrai qu'on est aux artistes, mais nous, tant qu'observateurs, tant qu'analystes culturels, tout le monde est charisme, maintenant, il accroché. Ndenge toyebeli quand même baselfie ezwaki Nyatakansi quand même, c'est bon, ebinisaki bato, mais charisme eleki inaperçu. Et aussi le clip Mama Pardon il accroché te, personne n'en parle, nyonso ezaka bilan eka largement Non. positif. Non, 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 soki olobi ke eaccroché te epa ba la majorité ya bakofifile, bakofiete, baoyo bambo mabanga nde eza parmi banzembo oyo ngai na nalingi na nini na single wana eza benda charisme. Donc eza nakoloba ndenge nini, toza tolingi ko, hein? Nakoloba ndenge nini yango, tolingi mwa ba kokondamner sans toutefois oyoka bien, parce que yo moko ndenge oza na Frank, so nayebi so oyembelanga nzembo wana charisme, tu vas pas arriver à koyembelanga ata 2 minutes ya nzembo wana. Mais du coup olobi ke no, eaccroché te. Yo moko Frank, ndenge oza wana, namonaka Monako te. Bon, disons nayebi ke ozalaka zalaka mpenza mutu ya banganda te, ozalaka mutu ya bakote oyo bayokaka musique mpenza. Boîte de nuit te, faut Voilà. Parce que comment yoko kojauger ke okoki kojuger? Yebaka nakendaka, il faut faire mon travail, nakendaka. Mesure oyo okoki kojauger ke ezosimba ou pas, eza mwa babisika wana. Non, il y a aussi YouTube qui le prouve aujourd'hui. YouTube YouTube ta biso selfie tomonaki ezali umelaki mingi te, yatenaki 1 million de vues quand même. Mais charisme, je crois pas du contraire, nini atteindre 1 million de vues te. C'est important, c'est en regardant moi biloko wana. Eloko wana sikoyo faut tuna sikoyo Angelo Central, ye nde moto. Ye moto apesa, ye moto akotalisa yango te te, ye moto akotia bavues te, bato nde bazotala bazo. Ye motu azosala campagne nango to promotion nango na niveau internet. Selfie, selfie, fallait campagne Angelo Central kapo bato babina yango. Tu penses vraiment c'était vraiment du tic au tac, c'était automatique, les gens ont adopté? Est-ce que sortie ya Niatakans ezalaki na même effet médiatique na sortie ya 13e apôtre? 13e apôtre ezalaki album oyo moto nyonso ayebaki ke eza album ya suka ya Mopao et ke il fallait à tout prix koyoka yango, il fallait à tout prix s'en procurer, bien que ezalaki cher. Bato nyonso basombaki te, mais les gens qui avaient la possibilité ya kosomba yango basombaki yango, bayoka yango. Selfie esalaki baeffet oyo yango esalaki na batelevizio na biso, ebetaki, eyokanaki. Mais non, quelque part mpe tozalaka mpe honnête, nakopesa mpe tort mpenza trop te, parce que nakoloba mpe mita mosusu na batelevizio na biso awa, promotion nango esalami mpenza malamu mingi, mwa trop pe te. Eloko na bana na babino bacommunicateur. Bacommunicateur te. Eloko wana sikoyo fene tuna yango edi, tuna yango na edi, parce que ye moto akipaka makambo ya chaîne na batelevizio, ye moto akipaka makambo ya barégisseur nde babetaka banzembo wana na batelevizio, na baradio. Nga ntango tosalaki campagne ya nini ya selfie, 13e apôtre, baangelu Central bayebi, banani ba grand Mopao ayebi, bapati Ambroise, bato nyonso bayebi nini stratégie oyo tosalaki pour que selfie ou quelque chant ya 13e apôtre ebeta na banganda nyonso. Bayebi stratégie tosalaki. Excusez-moi, bazwa yango na ndenge mabe te. Niataka ntango ebimi, nazalaki mpenza attaquant na côté promotion nango te. Donc nakoloba pe te ke non, ngai nde naza fin, ngai nde naza fin, non. Mais même nga mpe, quand il y a des failles, nakondima ke oui, on a failli. Mais côté wana mpe, je dirais que non, il y a quand même eu mwa bafaille, parce que so nayoki, soki nayoki nzembo abenda charisme, mpo na nga kutu eyaki kitoko koleka ata nini générique ya Niatakans. Mais seulement ke esouffrir mwa mokie na nini, na promotion. C'est là où sikoyo eza kointerpeller importance ya mutu na mutu oyo azoloba ke no, azojouer rôle ya communication pembeni ya grand Mopao. Ce n'est pas seulement le fait de koleka na télévision o rappeler bato que non, Mopao aleki, Mopao asali boye. C'est pas ça la communication. C'est-à-dire, il faut komema bato, o convaincre bato eloko mo boye. Mutu azoki te koyoka yango te, mais omemi ye ayoka yango mpe e convaincre ye, parce que eza na bato mosusu akoyebi soki non, mais mon cher, oyebiki ngai nzembo tel kaka nde bona kolobela yango nde nayokaki yango na senti mpena ke oui, tu avais raison, ke nzembo wana ezalaki bien. Donc yango omoni importance ya média. Mopao ne veut pas être au four et au moulin. Aza déjà na studio enregistré, asali pré promotion ya nini, ya single ebimi, aleki, alobi, alobi quand même. Akoki kokoma na koleka ntina bateleki ntwadi te kaka parce que il faut asala promotion ya nini, ya nzembo ou ya album. Il y a des gens qui sont là, des gens qui sont payés pour ça, qui doivent les faire. Soki basala yango bien te, ils n'ont qu'à tirer des, qu'est-ce qu'on dit? Des conséquences. Des conséquences, voilà, ils n'ont qu'à tirer des conséquences. S'il faut qu'ils démissionnent, ils démissionnent. S'ils doivent être limogés, qu'ils soient limogés. Non, si on a sali mosala bien, ça ne me gêne pas. Le loi, il que non, on ça, tu es incompétent. On ça, le au monde. Déjà. Jetez-moi dehors. On le dit. C'est bien. Je sais pas, je sais pas. Tant que na coulisse, mais nayoka nanu te. Nayoka nanu te. Est-ce que là tu accuses tes Non, collègues? Moi, hein? je n'accuse personne. Je n'accuse personne. Parce que ozalaki en avant planté na promotion ya Niatakans. Non. Bon, charisme accroché te. Non, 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 Bon, totuna nalobi edi te. Totuna bato bazalaki oyo kosala Nalobi, promotion nalobi, nango. mon frère. Soki batiri baconséquence, Nalobi. là tu accuses. Nalobi, ne faisons pas d'amalgame. Ne faisons pas d'amalgame. Je t'ai bien suivi. Na mitie na nga moko na kati, na mitie na nga moko na kati, ozo comprendre? Nalobi ke même na ngai moko na kati, soki eloko esalami, il faut omoni ntango oza pembeni ya Mopao, kozalaka wana te, oflataka ye, oyebisaki Mopao omoni yo oleki bato nyonso te. Il n'en a plus besoin. Il faut koyela ye bastratégie, ba stratégie. Il faut koyela ye baidée ke no, nga amoni nzembo ezokende te, esi faut tosala ndenge nini mpo ekota partout, omoni. Et puis il y a aussi un autre aspect qu'il faut comprendre, que lelo situation politique eza kopréoccuper même mama oyo azoteka malala, jusqu'au point que même musique accroché mpenza trop te ndenge yo ozolingela e accroché. Donc c'est ici pour nalobaki no, moi je n'accuse pas les amis, je ne les accuse pas. Je dis tout simplement que na côté ne ya promotion, par exemple ya télévision, Merveille et les autres ont fait leur travail et puis ils font leur travail. Mais nalobi ke non, edi asalaka côté ya inter, disons ya batélévision. Le fait que moto asala côté batélévision, ye nde moto aza mieux placé ya koexpliquer yo le pourquoi, par exemple, rareté ya diffusion ya clip ya Benda Charisme te, ya Mama Pardon, na bachaîne ya batélévision. Mais nalandi yango quand même, je crois, na deux ou trois chaîne ya batélévision, nini, clip wana ya nini, ya Mama Pardon. Bon, peut-être fréquence ya diffusion yango eza mpenza intense te. Yango soki ozomona nde koto wana, eske okende moto aza charge na makambo yango nde fo alandelaka bachaîne wana. Mais lelo natali bolekisi kaka une fois. Pourquoi lelo omoni? C'est ça les rôles. On doit pas être là ovandi kaka, non, il faut vraiment travailler. Très bien. Voilà, ce que moi j'ai aimé en 2017 chez l'artiste Koffi Olomide, qui a battre campagne pour le président Joao Lourenço, et vraiment il accroché qui est Simba, qui a pareil pour le président na biso ya Libéria, l'ancien footballeur George Weah, tout le monde qui a réussi pour battre campagne moko malamu positivement et le candidat était élu président de la République. Vraiment, il s'est côté wana, tout bravo, parce que c'est le Congolais oyo asali mosala malamu. Et puis le tout dernier concert oyo ezalaki na Guinée, on a vu le président danser, tia okomata na podium kokende koféliciter Koffi Olomide. Ça, on a aussi applaudi, il faut dire la vérité, parce que eza baartiste. Avant même ke amata na podium wana, akende koyamba ye, afélicité ye, ayambaki deya na palais présidentiel. Bon, eza précision kaka na bakisi. Ça, c'est très bien, ça, on a beaucoup aimé. Mais par rapport au concert à Showbuzz, ça nous a beaucoup inspiré comme ça, parce que na oluka pena le roi des messieurs bandi boye na calendrier bi bopesa biso. Donc on a un moko pena le Quadra Koraman, j'ai beaucoup de questions à poser. Poser mambo Showbuzz, bombango jo. Non, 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 s'il te plaît. Il y a eu, il y a eu, il y a, il y a Quadra, il y a Quadra. Il y a eu, s'il te plaît, s'il te plaît. Je vais, il y a une question. Attends. Non, non, déjà débat. Qu'est-ce qui se passe? Mais attends, s'il te plaît. Bato, bakomi kosala allusion, par exemple, concert à Kofi, Kofi à la carte. On irait aujourd'hui, les gens ou le public de Kofi Olomide a beaucoup plus besoin des anciens succès que les nouvelles chansons de Kofi Olomide. Je m'explique, c'est-à-dire bato bamona ndenge banzemba Kofi Olomide oyo asali après kaka bord ezanga kombo ti lelo, en tout cas bazo retrouver ce Kofi Olomide oyo bayeba ekala te. Tu peux réagir comment? Non, c'est les mêmes Kofi Olomide, c'est les mêmes Kofi Olomide. Comment ça va retrouver les sautés? C'est les mêmes Kofi Olomide. Na époque wana mpe bato baboyaka banzembo bazolinga lelo. Na époque wana bato baboyaka banzembo bazolinga lelo. Ezalaki no, ah, Kofi, banzembo na ye ayembaka ye maloba eyokanaka nango te. Kutu maloba ekomi kobanda mwa koyokana kaka na album ya Magie na ba V12. Ah, banzembo bato bandeki koboya yango, mais lelo sikoyo bakomi olinga yango. Pourquoi? Donc ndenge bazolinga lelo banzembo ya kala, peut-être beaucoup plus na banostalgie. Ozalaki na fille moko obimaka ne période wana, nzembo wana olingaka, olingi oyoka mopa ayemba yango to ntango abetaka na nini na Stade de Martyr, banzembo toyokaka wana ntango akotaka na stade, ayembi Bilan. Ntango moto avandi, ayoki nzembo ya Bilan, ase souvenir na nini na spectacle ya nini ya Stade de Martyr. Moto azalaki na Bercy, ayokaki nzembo tel oyo abetaka kuna, aza na besoin azongisa nostalgie wana. Mais dire que no, banzembo yango eza ebeti, sinon atekaka so te. Azwi disque d'or na nini na nini na bord ezanga kombo. Ezalaki album ya année nini? Ntangi kombo album yango? Ah oui. Après bord ezanga kombo. Non, mais après bord ezanga kombo ezalaki nini, Abracadabra. Non, Abracadabra, ntango ebimi, esalaki baeffet nango, esalaki baeffet nango. Donc contredire bato baloba bongo? Bon, mutu na mutu aza na liberté na ye ya kopona. C'est pas parce que ngai namoni ke nalingaka couleur ya bleu nde faut na impose yo mpo olinga bleu, ata peki olati bajean ya bleu. Soki ngai nalingaka vert, nakoimpose cameraman na yo keno nga soki oye ofilme nga, lataka kaka vert mpo nalingaka vert? Non, tolingi démocratie, il faut tondima mpe divergence de vue. Très bien. Vincent Ngoma, tu es dans le bureau de l'artiste et musicien Kofi Olomide. Boprometaki biso, bino nyonso, que tozozwa Ici on travaille. Ezalaki single moko, fallait ba produit nyonso Kofi Central ba, ba interview na kati. Et pourquoi tozwa yango? Parce que la date, c'était en mois de décembre. Fallait tozwa 2017, bien sûr, fallait tozwa single wana. Pourquoi bimi lisusu te? Ebima bientôt, ebima bientôt, kala te, kala te, ezobima bientôt. Mais raison kobimisa yango te na décembre yaki nini? Mais non, yo moko omoni mbilinga mbilinga euti ozala na décembre awa, okobimisa eloko na température oyo ezalaki na décembre oyo te, bien que température yango, mais vraiment ya décembre oyo quand même. Donc ebima kala te, ebima kala te. Kofi Olomide, tomonaki, c'était bon, ezalaki vraiment, nayebi te, au moins ezala déjà en avant, mais biso tomonaki na année 2017, c'est vraiment du nouveau. Kofi et les siens en entretien, bato bazwi parole, bazolobela Kofi makambo oyo ye amonaka. Ata mosusu, par exemple, j'ai vu Jael Show, j'ai vu Gabana Basele, j'ai vu d'autres amis, Bakisi Njora, Christine. Ah, président biso olingi boye te, tolingi boye. C'était quoi en fait? C'était une conférence de presse, parce qu'il y avait aussi des caméras? C'était quoi en fait? Yo moko comme ozaki, c'est toi d'ailleurs l'organisateur, on nous a quand même soufflé à l'oreille. C'était quoi justement? Tu voulais faire quoi avec Kofi Olomide? Bon, en fait, ngai na ntango nazwaki idée wana, ezalaki tosala un peu une échange ya bato oyo to oyo bayebi, bato ya bureau, bakofifile, bakofiete, bacamarade na ye, bamembre ya Quartier Latin, bref, koréunir toute la famille Tchatcho autour ya roi ya Tchatcho pour que mutu na mutu atalisa ye ndenge nini alingi makambo etambolela. Omoni, parce que oyebi Nalobaki yango dernièrement na émission moko nasalaki, Frank. Ntango bato balekaka bazofinga Mopao, ntango bato balekaka basali boye, ntango Mopao alekaka réagir, ntango Mopao alekaka azongi boye, bato bazesantaka touché ya bafanatiques. Oyebeke biso kutu ezalaka aire moko, mutu moko asalaki émission moko afingaki mutu moko, asalaki video moko alobaki boye, tokipa totali yango kutu même pas. Soki biloko ya bainternet oyo, totali yango même pas, même ata ya télévision mosusu mpe botali mpe te. Mais ezalaka bafanatiques wana, bato bareleyaka biso babiloko wana. Botala kutu mutu te alobi boye, mais bokipe ete botala kutu mutu te asali boye, mais bozwa répondre ye boye. C'est-à-dire, ça veut dire que bango nde kutu balandelaka makambo yango koleka ata na biso. Alors tokoki jamais toignore bavoix na bango, tokoki jamais toignore oyo balobaka, parce que même so otali baémission tosalaka oyo, à part déjà mal intentionné, mais bato pene baza bafanatiques ya Mopao, komona même na bacommentaire yango batiaka, bazosuggérer que non, ah, tolingi bosalela boye, en tout cas idée bozwi eza bien, en tout cas tomoni vraiment bolobi bien, tomoni bosali boye. Voyez, ntango ozomona bafanatiques bazocommenter bongo, bazoloba bongo, bino mpe esali bino bien. Bomoni que non, borencontre quand même assentiment na bango, borencontre quand même oyo bango balingaki. Sikoyo il faut esalama. Pour que esalama, il faut nini? Eza kaka ngai te mutu na koyebisa Mopao que non, sala boye. Eza kaka Sandra Kazadi te mutu akoyebisa Mopao que non, sala boye. Eza kaka mama Rifa te mutu akoyebisa que non, sala boye. Omoni, mais eza ensemble ya bato nyonso oyo bavoix na bango ezoporte epa na ye nde mutu bokosangana, botie lokola liloba moko, boyebisi ye pour que ye atalaki: ah, bato ebele balobeli nga liloba moko, seke nasalela yango. Omoni, donc nous sommes à l'écoute de bafanatiques, ye mpe aza à l'écoute ya bafanatiques et apromettre bafanatiques na ye que 2018 oyo akosala effort atia bafanatiques ne à l'aise, akosala effort bafanatiques na ye ba, hein? Ba bavivre baspectacle moko désolant te, dégoûtant te. Omoni, c'est-à-dire bafanatiques ntango batali ye aleki, balobi: ah, Mopao na biso ye wana aleki. Batali asali boye: ah, Mopao na biso ye asali lo. Mais est-ce que, en conclusion, est-ce que l'objectif était atteint par rapport à l'idée que tu avais dans la tête? Bon, je ne dirais pas que l'objectif était atteint parce que dans le début année, les Par rapport à la réunion en les question. Résolutions étaient prises. Les gens ont parlé à cœur ouvert. Sikoyo tozotala nde tokofonctionne nango te, ndenge ekokenda ti na fin 2018. Soki ti fin 2018 botali que non, les objectifs fixés sur 100%, 90, 95% bosaleli, bon, 5 wana bokominimize na bino nde bolobaki non et réussir. Mais soki bamoni que non, sur 100% kaka 40 ne esalami, soki esalami te, bolobaki non, ezalaki échec. Donc c'est pas maintenant nde tokoki kobanda kodéduire déjà que non, boye boye boye. Je dis tout simplement que non, barésolution oyo ezwamaki eza des résolutions louables, eza barésolution oyo eza malamu. Donc voyons voir comment ça va évoluer. Les fanatiques ne sont pas Koffi Olomide balobaki non, c'est vrai que c'est ça, c'était un grand nombre oyo bazalaki na Palm Beach, mais bafanatiques mosusu baza libanda, par exemple oyo baza bana bazolekanisa ndenge wana, bacontribue mpe basola mpe na ye moko Koffi Olomide en face. Bopensaki na bango te? Mais bafanatiques wana bazoloba wana, bafanatiques wana, ils ont nos liens Facebook, ils écrivent. Misusu mpe namonaka baza na baplateforme, basangana sangana na baplateforme ya bawhatsapp et tout et tout, baéchangeaka. Omoni, baéchangeaka neti groupe WhatsApp. Mpo nayebi ndeko na ngai ya prêtre ya sango aza na Cameroun, Jean de Dieu Kibenga. Jean de Dieu Kibenga, il gère un groupe WhatsApp, il y a plus de 250 fanatiques oyo ezali que quand il y a une information, ye déjà azalaka nango, azorelaye yango à travers groupe WhatsApp wana, bafoto et tout, azorelaye kuna. Et quand il y a des revendications ou il y a des propositions, ye azwaka yango, azokomisela bino yango. Donc Ba ba hein, ba fanatique mosusu ba bakende d'une manière disparate te. Moto pena amoni ke aza vrai fanatique, a se constituer na coin moko boye, akangisi 15, 20, 30, 50, 100, oyo ayebi ke nde ba soutenaka Mopao, ba créer plateforme na bango. Comme ça pe Mopao pe wana ayebaka pe plateforme na plateforme ya ba groupe wana oyo e soutenaka ye et que bato baza wana na bureau na ye, ba na komisela ye ke non voilà groupe WhatsApp oyo mutu tel a geraka, parce que neti ndeko na nga totanga wana Jean de Dieu Kibenga wana tango taka Cameroun ayaka na Kin na ngai na facilitaki ye, bakutanaki na Mopao, ils ont même fait des photos, ayebisi Mopao que non voilà, ça fait déjà 2 ans ou 3 ans biso tozalaka na groupe WhatsApp oyo tosala ba réflexion sur Quartier Latin, sur yo to ba fanatique na yo baza, toza éparpillé de partout, Côte d'Ivoire, Sénégal et tout et tout et tout. Omoni, et tous les autres mpe baza na ba initiative ya bongo, basali yango, bomoni ke non, bazosala bien mpo na artiste, bokozwa borelayer mpe lisolo na bango epai ya Mopao, parce quand même bafanatique il faut basantaka mpe ke nde tokokumisa moto na biso boye, nde tobundelaka ye boye, ekomelaka mpe ye, ayebaka mpe ke non, eza na bato mo bazalaka quelque part babundelaka ye, c'est tout à fait normal. Bien réfléchir, on s'engouement, mais parlons un peu de ces problèmes. Il y a la semaine passée, je crois le mercredi, déjà le lundi passé, Merveille m'écrivait, a interpellé na Chiquito, la parquet, et tout et tout. Mais le mercredi, on a vu sur les réseaux sociaux la photo, Merveille na Chiquito na cachot, bango, bureau ya Ferre Gola, parce que bango bureau no Ferre ye moko te, mais bureau ya Ferre Gola na baavocat nde bakangisaki Merveille Rambo na Chiquito. Alors dans tout ça, mpona bango nde basali kaka revanche par rapport au Koffi Olomide asalaki. Vous, dans le bureau de Koffi Olomide, vous avez dit quoi par rapport à ce problème? Je me sens mal à l'aise na baquestion boye, vu baréseau sociaux tozwaki déjà, je me sens mal à l'aise. À travers le monde bayema. Mais bon, nakoloba no kaka ke oui, Merveille Chiquito était interpellé. Quand on fait un truc, il faut savoir assumer. Oloba te ke no bureau ya songolo pakala moto efundaki. Dites plutôt que non, Ferre mutu afundaki, parce que post nini, ntango bayeli bango baconvocation, c'était pas pour dire que non, voilà les bureaux. Jamais Merveille akoleka na télévision répondre à un certain bureau ou à s'attaquer à un certain bureau. Jamais Chiquito akoleka na télévision pour que à s'adresser à un certain bureau. Donc soki soi-disant ezalaki na artiste moko asesantaki lésé, lésé, concerné, asantaki concerné na bapropos oyo nani Merveille na Chiquito batenaki na émission ya Gloria Olangi, etie meme au courant ke me Gloria Olangi mpe bainterpelaka ye, makendaki na ye nde te. Ah bon? Oui, Gloria Olangi mpe bainterpelaki ye, makendaki na ye te. C'est le fiasco nde moto esali ke baba na obalusa yango ke non, ezalaki bureau. C'est pas le bureau, ce n'est pas le bureau, c'était lui-même, l'individu. C'est cet artiste-là, je tais le nom, nakotanga kombo te, bato bayebi de qui je parle. C'est lui qui a porté plainte, c'est lui qui a porté plainte. Le premier jour, le lundi, toutaki na échange de vœux, toyaki fatigué, bamemvi bakendaki na bango korépondre te, baavocat nde bakendaki, nde baye koprogrammer bakende mercredi. Ntango bakei mercredi, bakomi kuna, bamerveille basambi, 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 balongwe, banani, bamagistrat bayesi bango keno bon, bobenda nanu pembeni, tosolola na baavocat. Le temps bazosolola na baavocat, oyebi kaka parquet ndenge ezalaka, bazwi bango. Donc ezalaki kaka ke non, vraiment bake konégocier ke, c'est-à-dire botya bango kata na nsima bagrille wana, photo etambola kaka ke bakangaki bango. Ezalaki cachot aussi. Il fallait opose nga question ngo te, mpo bana oboya makambo nga na oyebi so te. Mais tosala échange quand même. Ozosolola na nga, na opesa yo information ya oyo nga na opesa yo. Oui, mais comme c'est une émission, je dois aussi Naboyi te. intervenir. Naboyi te, mais sikoyo soki oza déjà na vérité na oyo oza nango, fallait otuna nga te. Explique, explique bato batala biso. Voilà, mpona nazo expliquer bango, oyo tika nga na expliquer bango. Eza mpe plateau na nga. Kei kaka nte babimisi bango na mwa pembeni ke non, oyebi ndenge eza na baparquet wana te, ke non, faut mwa photo ekende kaka, baza na nsima bagrille wana, omoni ke non, bokotelema boye te, bokota na. Ils n'ont même pas fait 10 minutes là-bas. Ah bon? Ils n'ont, je te dis, ils n'ont même pas fait 10 minutes. Bakoti bango kuna, leta kaka bamagistrat nyonso bi non, bolibérer bango, babimisi bango. Et quand ntango ngai, ntango kaka ngai nalobi ke non. Bamerveille babimi, bato balobi te, babimi te, bana makala. Non, bamataki meme pas na jeep wana ekendela na bato na makala, bamataki yango te, bamataki yango te. Ngai avant nasala publication na ngai, nabengi Merveille, tosololi na Merveille, nayebisi Merveille na yo na Shiki, bokanga photo, botindela ngai na publier yango. Photo natindelaki Angelu Central, photo natindelaki Mama Rifa, photo natindelaki Sandra Kazadi. Omoni, donc c'était ça. Olandaki reportage lobi ya Mami Ilela na ntango asala rétro 2017 par rapport ya artiste wana oyo bainterpellaki Mami Ilela, bien dit na nini na nini na commentaire na ye que non, l'affaire s'est soldée par un arrangement. Te, bayebi français oyo atalaki Karibu alobi te, akota na internet, aluka Karibu alobi, ayoka ndenge commentaire oyo Mami asalaki na rétro ya nini ya musique ya 2017. Elle a bien dit, c'est pas net oyo nga natalaki oyo, c'est pas moi, nani alobi ke oh non, pendant ke bazoloba ke songolo pakala alali na nini na casier judiciaire, tozalaki ne so na répétition soki wapango wana. Kasi Merveille, ntango tomona eke bakangi ete todifusaki mbangu mbangu bafoto mpo barépandre rumeur te ke baza na cachot. Mais ye eloko nini yango ezangaki asala ata video ya 2 minutes le même jour yango wana? Bakomobimisa bafoto akala, bafoto alokuta. Mpo wani basalaki ata video mo ya 2 minutes te pour dire que non, voilà, akangamaki te? Mais comme ça, on va plus non, remuer le couteau dans la plaie. Et on a tout, non, s'il te plaît, s'il te plaît. C'est moi qui, je suis, écoute, j'ai fait la police du débat dans cette émission. Laisse-moi le temps de poser mes questions. Laisse-moi le temps de diriger l'émission. Ok, c'est comme ça, Ronsard Ngoma. Mesdames et messieurs, nous continuons avec notre invité. Ronsard, nani sozoloba, oh, c'est vrai, on a compris, mais pour na biso, souci nous avons affaire en groupe elimwa ndenge wana. Voilà, comme elimwa ndenge wana, s'il te plaît, laisse-moi le temps. Vous autres qui me s'enfile l'idée. Comme esili ndenge wana, aujourd'hui, mambo ba justice, surtout la musique. On a vu, on a dit, on a vu partout. Apparemment, apparemment, je dis bien, j'ai bien dit apparemment, mambo justice, c'est Koffi Olomide qui commence toujours que la justice. Et oyo Koffi, oh, soit bureau ya Ferre Gola, Ferre Gola asali ndenge moko toloba awa. N'est-ce pas qu'il a emboîté kaka lepa ya grand frère na ye pendant que soki pa akende na justice te, ba Merveille mpe banga bakota ata na nsima ba ya ba grille wana te ndenge olobi. Moto ya liboso oyo bakangisa motu ne ezalaka nani? Artiste ya liboso oyo bakangisa porte parole na ye eza nani? Obosani kisi nzoka ata bakendani na makala, obosani yango? Koffi akende na mosaka na makala. Non, mais natuni na nabandaki mpo ye olobi likambo ya kobanda. Olobi teke nani na nani akenda makala. Ye olobi likambo ya kobanda, moto abandaka yango. Ngai natuni yo, kisi nzoka ntango akei makala azalaki ane kolobela nani? Ah, seke sote no kaka question yango na ndenge pene. Atoloba ba leader, hein, parce que Koffi Olomide akangisi leader, akangisi porte parole te. Leader ne ko répliquer après. Sikoyo Merveille na Shikito ba leader. Voilà, donc Merveille na Shikito mpona baorchestre ya ba l'autre là, boza ba leader, voilà. Otala biso yebi. Soki napesi Merveille raison ndenge abenga bango bacollègue, parce que yo moko olobi yango. Yo otinda Merveille na atumbolaka bato, afingaka bato, c'est tout. Atumbola te mpo eza Justement, comment tu peux dire ça? Mais non, na ye yo olobi awa. Parce que yebi no Merveille aza, s'il te plaît, oyebi que Merveille azala jamais collègue ya Ferre Gola, tu le sais. Tokende na bongo nga mna tangi. Kotangelanga bakoma bato te, s'il te plaît. C'est-à-dire, avec tout le respect que je te dois, Franck, kotangelanga bakoma bato te. Azala jamais Le fait que yo otangi kaka kombo, nga na oloba nanga su te na makambo oyo oloba oyo, na oloba lisu te. Le fait que yo otangi deya kaka kombo, na oloba lisu te. Bakala ekomi mwa mystique po eza Donis Ngambani Mbambi kobanga esalaka mabe, amoni mamba juste nde nga alaka. Nabangaka te, eh. Bangi. Ngai nabangaka te. Yo oyebi moto babeta mingi na baquartier la te, c'est moi. Oyebi yango ndenge ovandi wana. C'est-à-dire, mieux vaut kutu bakanga na bango. Ozofinga te, tote nkombo esali. Nalobi mieux Atofinga te. Nalobi mieux vaut kutu lisusu bakanga na bango, nga nake vanda na makala ke babeta nga na bato nayebi te. Yango nga nayebi soki no ngai nabangaka te, mais na éducation nazwa, nazala impoli te. Je ne dis que des vérités qui peuvent blesser les uns et les autres, mais nayebi ke bato bayebi ke eza vérité ko blesser bango te. Ngai boyebi ngai, je ne peux pas venir nakoma kofinga baresponsable, azala nani to nani. Surtout ce qu'on évite dans la musique. Parce que ayokanaka na Mopao te, ngai mamo nakomi un fou du roi, nalekaka nafingaka ye, je le fais pas. Soki nasala yango na le passé, je m'excuse, je le ferai plus. Je le ferai plus, nakoki kofinga bato te. Parce que soki ngai naomona ke Mopao nde ya biso, Mopao nde barespecte ye, seke bato wana mpe na kwe na bango, baa mpe na bato na bango bazosenga ke barespecte bato na bango. Alors bino soki bopozaka baquestion, boyeba korecadre badébat pour que les uns les autres bakweyaka na kati ya masenginia wana te. Nakwesi na masenginia nini? Non, ozokunga okweyisanga awa keno baleader banini yango wana nayebi biso. Yo so otangeli nga leader, nga atangeli okisi nzoka, yo olobi te bazokanga nde baleader. Ngabi ah, donc seke bamerveille na shiki to baleader ekomi yo te bo. Merveille Ram, Ronsard Ngoma, moi je pense que na likambo oyo nyonso, parce que musique depuis la nuit de temps, toyebi ke non, polémique existaka, exista, ekoexistaka et ekozalaka, ekoexistaka toujours. Qu'est-ce que vous avez pris comme résolution ou quel genre de conseil oyo bopesaki, par exemple, na Shikito na Merveille, comme bazalaki interpellé pour que bakwela lisusu na masenginia te, na utilisaka oyo terme olobi, bakwela lisusu na masenginia oyo bazalaki akweyaki nango avant te? Bakweyisaki bango na masenginia, donc ngai naza na conseil ya kopesa bango te. Tosololaka na le bureau, hein, eza bureau. Tosololaka na bango deya libanda. Ngai naza na conseil ya kopesa bango te, na conseil ya kopesa bango te. Basololaka na bato lokwa banani na bavie nani, vie Emaniki Alanda. Aza nani? Olobi aza na Londres. Bango pene baza pene babureau pene ya quartier la te, bazala kuna, mama Rifa, basere Ivete Mbia na Londres wana, omoni. Donc basololaka mpe na bango, baconseillaka bango. Moi je ne pense pas ke ngai conseil na ngai ekoki kopese epa na bango. Lingamu nafutaka bango te, omoni, ngai nafutaka bango te. Ngai nango kolobela bango, baomona yango lokola likunia. Osala alingi aloba na biso boye, to asala na biso. C'est le bureau de l'artiste, c'est le nom de l'artiste après qui est Je n'en disconviens pas, je n'en disconviens pas. Moi je fais de mon mieux na ndenge na ngai na présenter image ya artiste positivement. Bango mpe bazosala yango na ndenge na bango, baprésente yango positivement. Quid na bato batalaka biso, bayebaki no qui le fait bien, qui ne le fait pas bien. Voilà eloko na naloba sikoyo. Frank Stemai, nalingi bato baotala biso bayokanga bien oyo. Je m'adresse particulièrement na ba bamaster ya les grands Mopao. Je m'adresse particulièrement na bango wana. Nazomona bavie lokwa ba Babe Maziko na mwasi na ye mama Mireille Maziko. So nazwi vie na biso Babe Maziko na mwasi na mama Mireille Maziko, nazwi vie na biso Rodolphe. Dédicace te quand même. Non, dédicace te, je sais de quoi je parle, Frank. Vie na biso Rodolphe Tumba, vie na biso Hervel Ntsele, vie na biso Willy Moucheni Code. Ouais, ça c'est lesquels déjà, parce que tu as pris comme exemple, tu l'avais pris comme exemple. Bon, s'il te plaît, laisse-moi d'abord y aller. Osolobaki makambo oyo nyonso. Vie na biso ya Willy Moucheni, bafidèle Kinata Kopi, bamama Rifa, bavie Emmanuel Kialanda, bamama Yvette Mbia. On n'a pas tout le temps ça. Azali batutu roba, bachibo apula, batus pepele ya mbetolo, bango banani, bavie JP Kakitenge, bavie Gunter, bango nyonso na mosusu natangi te, bavie Mwikason. Ntango nazoloba eloko ofano, s'il te plaît Frank, omoni eloko mosusu tolobi, lobi kutu tokokata no yango, mais oyo eza vraiment, voilà, oyo eza vraiment important. Omoni, totoloba likambo, toboya bapolémique awa, totoba likambo koboya bapolémique. C'est une bonne chose qu'on fait boya polémique. Bino batako boya polémique lelo, en tout cas ça va arranger beaucoup de choses dans la musique congolaise. Voilà. Arranger beaucoup na musique congolaise. Oui. Sikoyo bavie oyo natangi na oyo mosusu natangi te, eloko nazoyebisa bango eza boye: bato ebele bazwaki bapropos na nga mabe, bazwaki yango mabe, mais ngai je suis choqué et j'étais choqué. Je ne peux pas comprendre. Lelo bino nyonso oyo natangi na mosusu natangi te, boyebisaka, bobengaka Mopao le Rambo petit wana, orépondre ye te. Mutu te alobi be orépondre ye te, mutu te azongisi be orépondre ye te. Je suis tout à fait d'accord avec vous. Parce que biso pe tozalaka na ye te eseki mon père eloko koloba te. Eloko kosala boye te. Eloko kokende boye te. Toyebisaka ye pe. Mais c'est quoi le problème? C'est là où les bas blessent. Ezali que certains vieux oyo toyebi ke baza ba pire ya mopao ozo retrouver bango baza dedicace epa ba artiste oyo bazo fingaka mopao baza dedicace epa ba artiste bazo fingaka mopao e ba vieux wana bazo bwaka bango na ba artiste wana okokuta par exemple nani eh, mutu na wana États-Unis wana eh, mutu na oyo États-Unis ko mutu na États-Unis oui mutu na oyo tosalaka banini wana te aza na États-Unis te Fabrice Nseka voilà mutu na wana ye aza na ye aza na ye aza na besoin kaka ke kombo na ye eyebana nango omoni il est libre d'aller où il veut. Il peut aller na BCBG, na maison mère, na epa Fally, epa akei na ye apesi mbongo na ye, babwaki ye. Aza na likambo na mutu te. Parce que ye apesi kaka mbongo na ye, bobwaka na bino nga. C'est fini. Mais eza na ba vieux oyo toyebi ke soki omoni ye oyebi ke ça c'est Koffi Olomide. Neti ba vieux na totanga ozwi mokuku kaka Tshibo Apula. Soki omoni ye oyebi ke non, ça c'est Koffi. Ozui Sandra Kazadi oyebi que non ça c'est Koffi ozui maman Rifa ozui ba ba ba, ba vieux eh, Babin Maziku bango bango bazalaka mopa azobeta concert na Kin bango bana poto mais aobwaka bango baza même pas na kati ya salle mais azobwaka bango po bakombo eyaka boye ba vieux ba mwi canson Alongolisa bango nini par là? Bato wana azoloba nini par là? Bakombo wana ba fanatique ya mopao bayebi ke oyo eza bakombo to retrouver yango kaka na ba disque ya quartier latin. Alors les gens seront mal à l'aise kotala ke vieux lokola Babin Maziku mutu moko boye azofinga mopao pe na suka nango abwaki ye. Ça esala bien te. Esala bien te parce que bino ta bosolola na bato wana jouer un peu le rôle de diplomate. Ngai na je suis bien d'accord nalobi te ke po bozalaka na mopao bozala kaka na ye bosololaka na misusu te. Eza pe avantage soki bozalaka na ye bosololaka na bato misusu wana. Alors jouer un peu le rôle de diplomate. C'est à dire quoi? Okeyi par exemple tozui rove wa Rodolphe Tumba alobi te ngai naza boye nasololaka na patron ya BCBG. O comprendre Franck? Akeyi par exemple komona ye que non mais mon frère qu'est-ce qu'il y a avec Quadra? Qu'est-ce qu'il y a? Que oh non vieux wana asali boye asali boye non. Boa mikolo. Ozo comprendre? Boa mikolo ko régler makambo na ba TV te. Soki olingi ye te zala no na coin na yo Po na moni ke na meki kosala ke boyokana esimbi te. Zala na coin na yo, ye pe nako solola na ye, azala na coin na ye, alekaka na TV alobaka makambu no te, yo pe kotindaka batu na yo ba critikaka ye te, balobaka makambu na ye te. Omoni? Qu'il joue ce role là. Bazala kaka wana te po ba condamnaka to bazala kaka na babetaka maboko. Non! Ba jouer role wana. Parce que batu batalaka Mopao, ba fanatiques ya Mopao baza na besoin ya image ya bien pona Mopao. Oyebi ke lobi mutu moko abengi nga na ba une heure du matin. Pour me dire que non atali Felix Wazekwa bazo tourner makambo si Koffi Olomide mais a répondre bien. C'est un fanatique ya grand Mopao. Donc esali ye bien que Felix Wazekwa répondre question ba poser pona Mopao, ba memi ye kuta keno na ndenge polémique mais ye a répondre bien. Fanatique wana esali ye bien. Omoni parce que ba fanatique wana esalaka bango pasi kotala mutu moko aleki afinga. Oko interdire bango te ke botalaka mutu tel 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 soki azoleka na TV botalaka ye te. Oko interdire bango te. Mais tango bato wana bazoleka bazoloba bien ya artiste na bango, bango pe esala bango bien. Eloko nazosenga na bino ba vieux oyo pena boyebi ke bosololaka bien na le quadra. Bozala kaka wana te bopesaka ba rapport ke ba ba petit wana balobi mabe, ba petit wana bazoloba mabe. Omoni? Bozalaka wana pona ko ko non seulement ko conseiller ye, soki boza na opportunite kosololaka na ba musiciens wana bo bo jouaka pe role wana meme soki bozo bosololaka na bango te boza na ba masta pe ya bino basololaka na bango boyebisaka pe bango boyebisa mutu na bino Ba musiciens bayokaka te est ce que bango yoka non Franck po parce que ngai nakoma komona on dirait beaucoup plus ba vieux wana bazalaka on dirait bango nde bazalaka on dirait mo ba tireur de ficelle. On dirait bazalaka ba tireur de ficelle parce que comment expliquer mopao par exemple na songolo to pakala bakutanaka te bamonanaka te babenganaka na téléphone te balukanaka te basalaka ata croisement na ba couloir ya, ya ba restaurant toki ya ba grand hôtel te. Mais comment expliquer que soki par exemple oyo kuna alobaki likambo moko contre mopao, mopao ayebi yango ke mopao mpe alobaki kote oyo oyo kuna ayebi, bayeba yango ndeni ba porte parole porte parole nini wana kokende komona mutu lokola JB. Merveille ake omoni mpo ayebisa ke non, eh, mokulu kutu Rambo afingaki yo. Tu peux aussi faire ça, gros, je peux Je ne peux pas le Tu as faire. cité le nom de JB ici. Ebomi yo te, moto abomi yo aza te. Nani, eh, Franck, pardon. Moi, je peux le faire. Moi, je peux le faire. Je l'ai fait tant au 13e apôtre Bimi. Si vous allez voir Werrason, si vous allez voir Mama Tchala, moi là, j'ai vu Fally, j'ai vu Ferré, je les ai vus. Sauf Sauf fait Papa Wemba na JB. Pourquoi? Parce que bango? J'avais déjà des échos que kuna on meki bakotindelo bambwa. C'est-à-dire il y a des gens oyo faut kotala. Bato na otindelo bambwa, yo batindelo bambwa te. Olobi? Même bavi otanga bakombo. Non, nalobi, non, non, Bayebelaki image na bango, c'est Kofi. Nalobi, Soki nalobi. kuna boye ebima mabe quand même. Nalobi toza même envergure te na bavieux wana. Okomprendre? Nalobi te, c'est-à-dire bavieux wana bakozalaki basololaka na artiste wana te, mais baza na bamasa na bango basololaka na artiste wana. Oyo bango bakoyebisa bamasa bango keno masa, boyebisa mutu na bino atika boye, mpo bango mpe bamasa na bango mpe bayebisaka mpe bango ke boyebisa mpe Rambo mpe atya na se. Est-ce que tu es d'abord, Ronsard, s'il te plaît, est-ce que d'abord tu es prêt aujourd'hui? Eloko wana esalaka nga mpasi, eloko wana esalaka nga mpasi, Frank. Je me dis même ke na bolingo nazalaka nango na Mopao, na me retire na nga na bacommunication na ye. Na bolingo mpe nazalaka na ye, na me retire na nga na bacommunication na ye, nakoma na kojouer mon rôle mo dans l'ombre mpo na image na ye, parce que le fait que ntango olekaka na télévision, motu mosusu akoyambanga te, azalaka na Kofi na koyambe te. Mais soki ojouer no peut-être rôle mo dans l'ombre po c'est ça la diplomatie, la diplomatie secrète. Alors, oyo ezalaka Ronsard, bazomona na batélévision. Didier Kimanga. Ozokende boye, ozosolola mpo na image artiste na bino. Alors, d'après pense aujourd'hui, ndenge ozalaka na artiste Kofi Olomide, il est prêt ya kosala pe na baartiste nyonso ya Congo? C'est pas une question que tu dois poser à moi, c'est une question que tu dois poser à ces artistes là. Non, Est-ce que on commence par toi parce que tu as donné une bonne idée. Lui, il est Ronsard. prêt. Lui, il est prêt. Voilà, on est sûr que non. Pose plutôt cette question aux gens là, à ces artistes là. Est-ce que Je vous commence par toi, après je rirai, Moi, je j'irai dis au qu'il est prêt. Moi, je te dis qu'il est prêt. Il est prêt. Tu es vraiment sûr qu'il est prêt? Je suis sûr qu'il est prêt. Il suffit tout simplement que son interlocuteur soit sincère et soit de bonne foi. Il est prêt. Il est prêt. Alors, quand ozwi exemple bavieux, en fait bamaster ya Kofi Olomide, bapire petit na ye, bato oyo bayebani kaka no bato ya Quartier Latin, bajouer des ponts ou soit basala effort, baleka mpe na baartiste mosusu, batika koataki Kofi Olomide justement. Mais vous aussi dans votre maison, parce que ya bilo mosusu, comme Kofi avait dit ntango nayambaki na émission nanga, alobaka na nga ke non, rôle ya porte parole amonaka nango te, parce que bango nde baluka baconflit na ba l'idée entre leaders. Moi, je j'ai pas de Kofi que moi j'avais réussi dans mon C'est ce émission. que j'ai dit. Ce qui mon père alobaki bongo, c'est que ngai te. Mais oui. Nalukelaki baconflit na Non, je parle pas de toi, Ronsard, mais awa Merveille auti na kasho, eza mpona nini? Mpona baloba to pa yebaki mbongo? Mais je crois pas, je ne crois pas que mon père atindaka mpe biso toleka, tolobaki, toloba boye, toloba boye, toloba boye. Ntango tolekaka, tolekaka, Kiriko alobaki yango jour wana te. Alobi ke non, comment bino bolingi bazofinga vieux na biso, biso tovanda kaka, toloba eloko te? Peut-être Kirikou croit bien faire. Kirikou croit que en disant cela, azodéfendre vieux na ye, mais peut-être que mpona image ya vieux yango, ndenge asaleli yango, asaleli yango mingi trop, asaleli yango mwa bien mingi trop te. Elobaka ta Sandra Kazadi nde esali ke ebebisi lisu image yango. Peut-être ne sikoyo il faut bastratégie ke ntango moto okende na télévision, kende omoni azokende na télévision, lobela boye, lobela boye, lobela boye, makambo Sinon, mabe sanction mpe elandi. boye, éviter. Voilà, eloko sikoyo place, il faut que côté communication, Mopao akoki kozala ne, akoki konéglige ne bakoté mosusu, mais akoki konéglige côté communication na ye te, parce que jusqu'aujourd'hui, c'est sa communication nde moto ezo komema ye na bandenge moko boye, ke image nde babimisa yango ya bandenge moko boye. C'est sa communication. Image wana ebandi lelo, Ronsard? Ça date de longtemps. Ye mo alobaki no depuis ka babakisaka image mo boye. Mais est ce que tuna botuna baartiste wana nasala bango nini? Mais en réalité, tant oya bomonaki na Kofi, JB na Kofi, ça ne marche pas. JB, pardon, JB, oui, Kofi na Ferre aujourd'hui par exemple, ça ne marche pas. Kofi et Fabregas, ça ne marche pas. Mais soki otali bien, bango nyonso wana baleki na ye quelque part. Au-delà ya nyonso wana, bongo te fale nde Kofi mpe na banda badémarche comme Eloko esalaka nga mpasi, courage oyo bozwaka kotuna biso mituna wana, bozwaka courage ya kotuna yango bango te. Otala émission osala Fabregas? Non, natalaki te. Merci. Natalaki te. Merci beaucoup. Bon, soki apesaki yo réponse déjà, oyo apesaki yo réponse, je crois que ndenge eza susu important te opose ngai po ye apesaki yo réponse. Moto na bureau na moto na makambo na ye. Moi, je parle de Kofi Olomide ici. Voilà, mais en tout cas ngai personnellement, namoni mpena mabe asalaka bango te. Aza mutu, il a ses faiblesses, il a ses qualités, mais mabe mpenza oyo asalaka bango ekóma na niveau oyo ngai namonaka bato ozolobela na batelevizio, namonaka yango te. Niveau nini oreprochaka bakomela? Obi? Niveau nini ozoreproche bato bakomeli nango? Parce que des fois, ntango ezaka badéfense, comme bakiri kuna balobi keno badefendaka patron na bango chez les autres, pareil tono na BBJ to bakoti mpe na mata makambo bango, des fois azoclashe mpe Ferre. C'est de la musique quand même, mais bon, bato baregrete nde ekomi na baparquet nde neti Monefei akoma kosamba na baparquet. Ozolobela na biso deja yango, Frank. Eloko mosusu nangi na bakisa so eza nini? Lelo nde tosalaki, bato balobi no Mopao ozofula bamusicien te et tout. Mopao aza na baguette magique te oyo akoya abeti omba boye pa mokili mbe eyebi ye, ayeba abeti mai ya se pa abeti lindalala. Non, bamusicien na biso wana, eux-mêmes doivent d'abord se prendre au sérieux, eux-mêmes doivent d'abord prendre leur travail au sérieux. Et en plus, nazongeli kaka bino bavie yango lelo bo bapelaki nongo osa ayeli biso. Nazongeli kaka bino bavie yango, ça va faire plus d'une année, Mopao annonçaki album ya bamusicien. Il a dit osombeli kaka petit voiture, basaleli yo nzembo, ye moko mpe Mopao akoyemba na nzembo wana. Ozo comprendre, Frank? Mopao alobaki no ye moko akoyemba kani, ayembaka na baFally, basoleil, akoyemba na kati ya nzembo wana, banzembo wana. Mais alobi keno mpo bapeti na ye bazala nango bakare, batelemaka na baare te. Osali, osombi kaka nzembo, bapesi yo, opesi kaka mutuka, osombi, basaleli yo nzembo. Frank, ti lelo, ti lelo bamusicien wana basali baémission ebele mpona koexpliquer ke bato basomba banzembo na bango. Bamusicien wana bayembi yembi na baémission na bino mpo bazwa bapreneur. Ti lelo, so bamusicien wana baza ata 10 kuna to baza 12, nandimi te ke ata 5 DSI bazwi bapreneur ya banzembo na bango. Mais pourtant, Quartier Latin eza orchestre oyo eza na bamembre ebele. Quartier Latin eza orchestre oyo eza na bafanatique ebele. Grand Mopao aza artiste oyo, le premier artiste noir africain oyo atondisa Bercy, abeta baLincoln Center, abeta baZénith, baOlympia, atondisa basale wana. Mais je suis curieux de comprendre que ti lelo 12 musiciens ou 14 musiciens ou 15 bazokoka kozwa 15 preneur ya bachanson te. Mais après, bino mo bokolobake non, Mopao otikelaka Cindy mingi, otikelaka Cindy ayemba mingi. Siko lelo Mopao yango atiki bamusicien wana bayemba, bas'exprime, bodécouvrir bango. Osi motu oka GR33 so azoyemba, mais c'est vraiment du copier copier coller ya Fally. So ozwi motu lokola Multiplicateur, ozwi motu lokola Eric 4 sim, des grands chanteurs, balindalala wana, baomba. Mais combien bazoya koluka vie na biso? Non, tolobaka te, tolingaka motu na maloba, tolakisa yango nde na baacte, tolakisa yango na baacte. Frank, ngano tokosala un mois, 2 mois tokutanaka te, mais baacte kaka mosusu ozopose. Tu n'as pas besoin osalela nga, kodéclamer nga bapoème ke non, boye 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 boye. Kaka façon na kozala na nga, je comprends ke Frank alingaka nga. Omoni yo mpe ndenge na nga kozalela na yo, kocomprendre ke non, Ronsard alingaka nga, respectaka nga. C'est pas le fait que na déclaraka yango aire tout po yo bona omonaka non, alingaka o non. Balingi mpe Kofi moko ayemba bango na album na ye. Nabi, mais ye moko mpe akoyemba na kati, ye moko koyemba na kati. Alors so bolingi kosala banzembo bamusicien wana te, alors arrêtez aussi ya kolobanga ke non, bafula bamusicien wana, arrêtez. Il s'appelle Ronsard Ngoma, mesdames et messieurs, nous tendons vers la fin. Laissez-nous le temps de penser quand même à Fabrice Ntseka, les boss américains. Merci beaucoup pour le soutien. Bien sûr, à ton frère également, Papi Mamale, Motema Yamirna. Nous pensons au président Adonis Ngambani Mbambi, le cœur de la grande dame Julie Kintima Feza, la maman de Ori Laël Ngambani. Merci beaucoup. Pourquoi pas à Colette Coco Miltz, Colette Ngambani. Et aussi au soldat américain Martin Bukanga, Motema ya Carmel Fontaines. Merci beaucoup. Et puis merci pour la première dame de Lausanne. Motema ya grand prêtre Gobelisha, Bapara André Djeloua, un enfant pas comme les autres. Je pense aussi à mon vieux Alexis Layton. Merci beaucoup. Pourquoi pas à Alain Dinamo, l'homme aux surprises agréables, Motema, Mama Gianni Samba. Merci pour vos soutiens, vous êtes belé. Je pense également à mon frère et ami Riziboula Matiti. Merci beaucoup, on est toujours ensemble. Bandeko nyonso balinga à travers le monde. Vraiment, et je vous porte à cœur parce que boza wana, boza na 2017, tokoti na bino 2018, vraiment lokola Nzambe azobatela, azopesa biso bonne santé, nous espérons que nyonso ekende malamu avec beaucoup de plaisir. Pourquoi pas aussi à mon grand vieux et à Roger Kinkani. Bien sûr, merci pour notre soutien, parce que espace tout ça mosala. Pourquoi pas aussi à Maggie Kilolo Kinkani depuis Londres. Merci, je pense aussi à vos grandes dames, bandeko nyonso à travers le monde. En tout cas, je pense à vous. Surtout ba OP mingi na tangi ba kombo te. Ronsard, nous sommes pratiquement à la fin. Je c'est vrai, tout ça l'émission moko un peu tendue, mais pour finir, un dernier message. Olobi pena mingi pona ba Kofifil, ba Kofiette à travers le monde, ba yoki message na yo, mais okopesa biso programme vraiment ce qu'on dans le calme et puis pour le reste par rapport à Koffi Olomide. Programme na kopesa yango toloba awa ke azokende investiture ya président George Weah na Liberia, après kuna akobeta na Brazzaville chaque dimanche anobeta na Palm Beach. Et album ya ba musiciens il fait bima kala mingi te nde na toloba awa bino mutu bolingaka ye bolingaka quartier la. Par rapport à l'album Ronsard, toyoki mpe album ya Cindy pour 2019 je pense, et puis album Dynastie entre ye na Fally Ipupa, nyonso wana bino quartier latin bozo gérer yango nde. Ya wana sikoyo avantage ya kozala na studio na yo moko. Le fait qu'aza na studio na ye eza nango na problème te. Voilà, le fait aza na studio na ye eza nango na problème te. Donc moi restitution na si nasaleli bino ya ce qui s'est passé na Palm Beach yango wana. Donc bino ba vieux arrêtez un peu kotindelaka tindelaka ba lien. Soki omoni ke eza nango ya bien te, botindelaka ye te po aza pe mutu, bobakisaka, bobakisaka ye makambo na mutu. Jugement Mampinda na mwasi na ye Mylène, Elvis Mbayo, Elvis Mbayo, Béatrice Mbayo, Jordan Mbayo, vous me suivez en direct de Winnipeg na ye moko Bibiche Matumona. Dieu merci aza awa, Dieu merci alobi azoluka numero na yo abenga yo, olo obenga Frank benga na yo nde ye. Dieu merci alobi benga na yo nde ye Bibiche Matumona, mutu oyo soki alobi likambu asala yango be bongo. Akotindela akotinda ba message epai ya Frank te pour que Frank oyo asombela Frank mutuka apesa Frank mbongo po atiela ngai poison. Ye abongo te. Donc ye penza partenaire sur sur sur. Merci beaucoup ba vœux na bino botali biso toloba ba vœux ya ebele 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 na ye nazongeli lisusu na ye ye nakotanga ata 1000 fois je m'en fous ya Bibiche Matumona na bato nyonso natangi ba meilleurs vœux na Sandra Kazadi na mwasi ne ya mondele na bana ne ya mapasa na mwana ya mwasi wana ya mondele. Meilleurs vœux na mama Rifa na London, vieux Emmanuel Kialanda na London, sœur na ngai Yvette Mbia na London. Meilleurs vœux na bino ba vœux tous pepele ya Mbetolo, toute la famille Olomide, grand prêtre mère Aliane Olomide, ba Didi Stone, ba Del Pirlo, ba Saint James, na ba yaya na bango nyonso ba Rocky, ba Minou, bango tout, ba meilleurs vœux na bango. Meilleurs vœux na Tutu Roba mobali ya Gigi Amnas, papa ya Victor Abraham. Meilleurs vœux na bino, meilleurs vœux na vieux Jacques Mboso na Suisse na mwasi na ye, mama Mboso Ngoma. Meilleurs vœux na Patrick Ferrari, F Sarkozy Israël, Jojo Batumbo. Meilleurs vœux à vous. Meilleurs vœux na Fidèle Kinata Kopi, Mi Destin, Jonathan Lumbila. Meilleurs vœux na bino, meilleurs vœux na Cédric Kanda na Suisse. Meilleurs vœux, ba vœux, hein, pardon, pena ba. Nous sommes à la fin ensemble. Nous sommes à la fin, ba, ba, clairement 4 personnes ka ya suka. Meilleurs vœux na Albertine Tona sœur na nga otala ngai na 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 Bruxelles. Meilleurs vœux na vie na nga Rodolphe Tumba na mwasi na ye, vie na nga Hervé Nsele na mwasi na ye, vie na ngai Babin Maziku na mwasi na ye Mireille Maziku, vie na ngai Willy Musheni ya Willy Musheni plus 243. Meilleur vœux na ye, meilleur vœux na bato nyonso batali biso, Sarkozy Hercule, meilleur vœux na Sarkozy Hercule na Paris, meilleur vœux na Nicole Kouleka, meilleur vœux bato mosusu mpe na tangi. Voilà, c'était Ronsard Ngoma, mesdames et messieurs, merci. Meilleur vœux mpe na yo Franck. Merci Ronsard. Meilleur vœux na bakambi. Merci beaucoup, merci. Merci beaucoup à Château Randy Wali de l'assistance. Pourquoi pas aussi à Maël Sadé qui a assuré donc la technique de cette émission. Comprenez, voilà, c'est le monde musical, ça fonctionne comme ça. Et voilà, si vous avez cette émission, donc dites merci à toute la grande équipe d'Africa Info qui s'est coupée bien sûr en morceaux pour la réussite de vos programmes. Voilà, mesdames et messieurs, d'ici là, portez-vous bien et surtout prenez bien soin de vous car chaque jour est une vie. Au revoir. Bana Kin, bana Dar es Salaam, bana Poto, bana mokili mobimba, site ya se moko, Afrique Info avec Frank Stemay, Kiyanda Nkala, twende!